amour balobi tozo sala ba galette bon tozo ki na recette galette tala kaka ba goûter sombara oh umeli no magasin pe mabe pona santa bana donc ngana préféré ça mingi ba goûter bana ndaku donc tozo sala ba galette na biso na démarrer machine na biso robot na biso donc pour nous ça la galette na biso on a besoin il y a bol na biso farine na biso beurre na biso on a besoin il y a 2 maki na biso pour nous faire la pâte à galette. Trois sucre vanille et 2 levures chimiques. On a besoin il y a sal na biso yo la ba galette. Tozo beta passe na biso ensemble na bino. Let's go. Tofungoli ni na biso tozo verser na kati huile na biso pardon beurre na biso pardon si to chauffer beurre na biso sucre na biso na mesure ya verre moko tozo tia levure chimique na biso déchasser na biso levure chimique déchasser na biso totie déchasser non kase maki na awa pona ko inviter ba mieta maki koya na ninte nazo kasa ngo na kati ya saladier na biso ya muke oto chauffela ki beurre na biso tozo kase maki na biso liboso yango to kase tozo kase ya mibale maki na biso yango yo totia yango na kati osangisi yango tozolongola sucre na biso ekole na se ya verre na biso tozolongola yango oyo tobakisa na kati bon sikoyo tozotia le na biso tomesure le na biso na mesure ya verre na biso oyo le na biso yango oyo totie le na biso na kati sikoyo tozotia mungwa na biso na kati la mungo na biso ya réserve oyo tobimisi na réserve parce que mungo na biso esili donc c'est bon on a reçu je vais chercher une petite cuillère pour mesurer la mesure ya mesure ya biloko na biso nyonso tosangisi
Tu as besoin de mungu na biso mais ezala vraiment ébélé pour tozo ça la farine oyo eza 1 kg. Eza 1 kg. Tozo ça la kaka moitié nango demi kilo. Donc 1 kg eza lokola moitié nango eza lokola 500 grammes. Tozo tia sel na biso na mesure oyo ezala kaka katikati ya cuillère na biso ya moke oyo ya piment. Quand tozo fukanga robot na biso et tozo démarrer yango pona et mélanger pâte na biso. Et c'est na biso réglage, photo tia réglage na biso. On a pas mis ça écran nango. Tocha minutes na biso. Tocha minutes na biso, tocha on a 30 secondes. Ah, ils ont mélangé pâte na biso. Ils ont mélangé pâte na biso. Na koko la sabino pâte na biso ils ont se mélangé na kati wana. Ils ont se mélangé. Téléphone nangi koya matanda pâte na biso se mélanger biso to préparer déjà farine na biso to tiango la moitié obimba nango yango yo to bakisa lisusu pona ekokila moitié na biso te. Etikali moke po ekokala moitié. Là c'est bon, ekoki la moitié na biso yango oyo. Après avoir mélangé, to resangisa farine na biso na kati ya robot na biso pour mélanger tout ensemble.
tomoni ni na biso c'est bon tocha stop mélange na biso epesi boye résultat ya mélange na biso ya pâte ya galette yango oyo résultat na biso yango oyo epesi boye ngem te so bomona yango bien résultat galette na biso yango oyo oyo eza kaka mélange na biso ya beurre na biso to mélanger yango oyo esali boye fe esala mousse résultat nango yango oyo sikoyo tozopase na étape suivante tozotia sikoyo farine na biso na kati ya nini na biso tozotia farine na biso farine na biso na kati ya ba mélange na biso totie beurre lait totie maki totie miliki donc tosopi farine na biso la moitié oyo tozalaki nango peze mpona quantité ya nini na biso ko tozokanga robot na biso yango mite komélange yango tozolancer yango lisusu totiki yango emélange pâte na biso sikoyo tozotia pose na biso po tobakisa le sucre vanille na biso na fungola na kati te na kotia yango na niveau ya trou oyo eza likolo tozobakisa sucre vanille na biso tozalaki nango na besoin ya 3 awa eza 3 sucre vanille na biso yango pâte ya galette bokoki osala yango mpe na maboko ça pose pe un problème kali na frite tonosala na maboko tonosala na robot te tonosala wana maboko donc nga donc naosala pâte na mpona aza na besoin ya balusa wana maboko te na besoin nyonso esalama na kati ya robot donc comme na utilise robot nanga souvent mpona kosalela yango bagâteau ya bana so babrioche fait maison donc c'est ça yango na habitué déjà kosala bapâte nanga nyonso déjà na kati ya robot nanga yango nazotiki yango nyonso etourne mpo pâte na biso esangana awa nini na biso ekati pâte na biso omoni pâte na biso c'est mélangé pâte na biso ekomi prête mpona kosala galette na biso donc nasali yango na maboko te robot na biso esali pâte na nga jusqu'à la fin nge etikali ka nazwa natia yango na kati ya machine na bana kosala bagalette na biso ya poussière awa tozozwa pâte na biso tozotia yango na kati ya saladier na biso oyo totielaki farine pâte na biso yango oyo
tozotia yango na kati awa. Tozongisa na kati po machine na biso mine na biso ezosengaka po kozongisa nzongo elongwe na place en fait. Wana tozolongola mine na biso natia yango awa likolo po bomona yango bien. Tala pate na biso ndenge ekoya kitoko wapi ekangami kutu te elonga yango moko. Donc galette ya poussière na système ya Afrique na système Afrique balobi bamama basalaka conseil jamais lesa bana biso ya biloko ba produit chimique pa pamba te eza bien te mpona santé ya bana. Zongo na biso yango oyo pati na biso tozwi yango nyonso tolongola etikali mike na se. Bon pati ya galette na biso yango oyo bon maintenant tozopasse na totia machine na biso ezwa moto po tosala tozoprépare baboule na biso ya galette. Baboule na biso ya galette préparer ba boule na biso ya galette. Tocha machine na biso échauffée. On va préparer patina tozo préparer ba boule na biso pour na kosala galette na biso. Machine na biso est chauffée. Aya, tu peux ranger les farines là s'il te plaît. Et par contre, ça, maman, ça marche pas. C'est pas grave, tu peux mettre dans la poubelle. Tozosuka maboko na biso avant tosala baboule na biso ya galette. Topanza maboko na biso na serviette na biso ya propre. Avant tosala ba rondelle la galette na biso. Ah, machine na biso zozo moto. Tozo préparer ba boule na biso ya galette. Tozo préparer ba boule na biso ya galette. Pati na biso kitoko tala. Izo kama kuta tana maboko te. Pati na biso leke. Ba galette à poussière. Boko ki osala ngo pe na système maboko. So on a ata obligé to sala mon appareil. Boko osala ngo pe na système maboko. Système maboko pesa rango bien. Ezala nango pe pas mal esalamaka nango pe bien. Maboko tofinaka kaka tozo mélanger boye tozo mélanger. La machine est bien chauffée. Tozo tia quelques boules na biso. Et là on a ba galette à poussière, hein? Préparons déjà coca et malili. Coca et malili déjà si on a préparé là on a déjà coca. Là tu as boule na biso, tu as une machine na biso. Tu as une machine na biso. Égalisation, puis deuxième but de Vincent Aboubakar.
So boule na biso eza même mesure moko. C'était votre programme avec Western Union. Transfert d'argent en ligne simple et rapide. Rejoindre la communauté et être récompensé, c'est ça aussi. Téléchargez l'application Mario Sport en ligne et profitez d'un Waouh! No bagalette so ndenge ekende kobela naye tino bagalette toya na sebeni moko. Oh là là, susu kolia yango na ngube nakoka malili donc efandela yango na salon na otelela yango mpe na tele tranquille. na maso tosali boye bana biso bakufa nzala te o. Bana biso bakufa nzala te o. Nasi bino bamama bana bakufa nzala te. Boye esala na biso moins de dépenses. Boye vraiment moins de dépenses bamama. Boye moins de dépenses. Tosali boye tosali mwa mikate. Naolakisa bino mpe ndenge ekosala pasi ya beignet. Tosala na bino beignet ensemble. Mikate ya gingembre. Bolia deya mikate basala ngo na purée. Mikate bacha purée cezara goût hein. Mikate na purée zara goût what ba mama. Na mekango une fois mikate na purée. Oh là là. Batuna nga na fete na salela bango na salela batu moko mikate awa. Collègue moko azali na besoin na salela bango ba beignet. Salela bango ba beignet ba sepela na beignet wana ya kosakana te. Mikate ya purée basala bango na purée. Na sala bango bima goût ba mama goût. On va faire 5 jours ensemble. On va savoir une recette ya mikate ya purée. Ndenge ezalaka ndenge basalela yango ndenge obokoki kosala yango c'est rapide mais c'est très bon so bomeki yango bandolia vraiment so pena mikate kaka mikate bon ya farine te bando mélange yango bandolinga so purée eza to kosala so mikate te okolia mikate te sans purée ya melengi moko mikate ya purée na bana bameka yango bana bakoma bafana papa akoma fana ale tosisi kolinga baboule na biso hop là chez saladier na biso mopanzi waouh na bagalette na biso ndenge bi waouh bagalette na biso ebimi kitoko epanzani te ebimi goût bamama tosalela bana biso boyoka bien na système ya ndako yo moko osali c'est moins de dépenses bamama
oyo ya magasin wow totika bamama babiloko wana bachangela biso kaka badate ezongi bachange yango badate apo babandeli yango biso toki tosomi tolesa bana biso galette nini yango basala bosali yango lelo na date ya lelo nde tozali tosala lelo le 9 janvier 2022 après bomona date ya expiration nango mosusu omona eza na 2023 na bachasse nango galette nini oyo farine nini oyo ekoki kosala pate nini bokosala oyo ekoki kosala bino mikolo ebele bongo esala 1 an bamisusu eza ba 6 mois bamisusu 3 mois bamisusu 2 mois ata 1 mois c'est trop eza na baproduit oyo batiaka na kati oyo ekonserva yango mpo bana biso bazolia tozoyeba te malade ebele bacancer malade ebele ezouta so gauche droite toyeba te bisika nini tolela yango na babiloko tokosomba na magasin tokokonserva na ndako bana bazoliaka nga akomaka na système osala bana nanga moko nasali brioche nanga nasali bapain au lait à la maison fait maison nasali bango bagofre nasali bango bagalette donc na changeaka bango bagout nasali babeignet esala bana mwa plaisir baochangeaka bagout bazoliaka babiloko wana fait maison so basabitue nango déjà c'est fini eza moins de dépenses kilo ya farine c'est trop eza nango moins cher eza vraiment écouter nango pas même écoute ba 3 € te so oza na 1 € ozwa mosusu 2 paquets ya farine au magasin mosusu Netto Carrefour babiloko mosusu bamarque Carrefour c'est moins cher aussi na Lidl aussi eza nango basorte ebele même na Auchan mpe basorte eza ebele biloko eza nango ebele ya bafarine eza bamarque ebele eza baprix nyonso bamama nayebisi bino galette eza na sebe moko hey! Butele bino ezobuka na yango mona monoko sakutu nabuka me yango moko ezomipanzanela diada de vide na monoko nanga alala nayebisi bino galette eza na gu moko bamama tala ya gu moko ezobuka yango yango moko Boa, garoto. Ô, mamãe. Não, tá. É, vou usar na mixa, Bino. Olha, moco. Olha, garoto. Sabe? Bon, galette na biso ekomi na suka etikelaki mibale yango tokuti kotia a ebeli tozobimisa galette na biso tobimisi galette na biso tosilisi tozodébranche machine na biso résultat ya pate ya galette na biso c'est ça bamama toyekola o ils en ont facile comme bonjour. Allez, bisous, je vous aime beaucoup, ma famille. À la prochaine.